La radio Lissolou maintenant partout où vous êtes. Écoutez la radio Lissolou avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunin.com. Télécharge l'application Tunin Radio pour écouter la radio Lissolou depuis l'Android. L'application Tunin diffuse un son haute qualité. Une fois installé, tapez Radio Lissolou dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolissolou.com. Bonne écoute. La vie est un théâtre où beaucoup de gens jouent la comédie. Pour une fois, soyons réalisateurs. Aimons-nous les uns les autres. Il ne faut pas attendre qu'une personne meure pour dire que tu l'aimes. Et moi, Afrique, je t'aime. Nagangi lisusu Afrika telema, Afrika esika ozali telema. Me Afrika mpo atelema esengeli na yo mwana Congo otelema. Mbote na biso banso balandi ya Radio Lisolo na espace oyo ya www.radiolisolo.com. Ezali lisusu ngai wa bino Mama Afrika nayi mpo naloba na yo telema. Babana na ngai, tango nyonso nalobelaka bino ete bolemba mongongo na ngai te. Ata soki yo pai wapi yo ezali, ozali, epesameli yo te olemba yango, likambo te. Nga nakolemba na ngai yo te. Ata na ndoto nakobanda konganga telema. Ata na mampata soki esengeli na ngai nakobimela yo mpo naloba ete otelema. Ata na se ya mayi tango okokenda kotoka mayi nakoyebisa yo otelema. Mokolo soki okeyi na bokila okomona ngai à travers ba nzete nazobelela yo telema. Mwana ya Afrika, yo mwana Congo, nayebi te soki osi oyebi likambo oyo nazoya koyebisa yo yango. Na kala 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 ba mbula ba koto eleka, bazalaka koloba ete Congo nde motema ya Afrika. Mais lelo toyokaka yango su te. Parce que moto tout ayebi te soki motema ekati kobeta, nzoto ekoninganaka lisusu te. Kota na ba ndako ya bokono oyo tobengi na lopoto lopitale, okenda kotala baye nionso oyo metema esi ekatana. Okomonaka mingi ete basi akufa. Mingi tosi okunda bango. Sika soki moto ekati na kosala bongo nzoto e continuaka na ko vivre, na kozala na bomoi parce que babengi yango mort clinique. Mais yo motema ya Afrique, yo mwana ya bolingo Congo, mboka oyo nalingi mingi na koyeba, na koyoka, na kotala, na kozala, babengi Congo. Mwana ya Congo telema. Baninga na ngai, bana na ngai, bandeko na ngai, Bino bana Congo, nayi koyebisa bino ete esengeli na biso kotelema. Kotelema mpo nini? Kotelema kaka te mpo yo na ngai lobi tokoka na koliya, parce que toyebi oyo bato ya lopoto babengi ba prisons dorees. Qui veut dire te oza na makoki, okoliyaka malamu, okolalaka malamu, okolataka malamu, sika kimia ya motema eza te. Soki kimia ya motema ezali te, bonsomi ezalaka te. C'est parce que bonsomi ezali te ete kimia ya motema ekozalaka te. Esika epesameli yo oyoka ngai, teya na bandeko na yo nionso, loba mama wana oyo ayaka ngonga nionso tosi olembi. Mais tokosepelaka kaka na koyokaka ye alobi na biso lelo totelema. Totelema parce que soki yo na nga totelemi te, moninga nalaki yo mwana ye kuna akotelema na esika na biso. Esengeli na biso kolakisa ye ete tokomi bato oyo bakobenga responsable. Esengeli na biso kolakisa ye ete tokomi bato oyo bakobenga autonome. Esengeli na kolakisa ye ete lelo oyo apie biso mbisi mingi. Mbisi yango pe bipoli mais toso decouvrir lolenge nini ya biso koloba. Alors oyo akoya kokosa moninga aza te. Elobi mwana moko ya Congo na tango ya nkala, biso nionso bana ya 1900. Oyo akomvuka moninga aza te. Ata nga wa bino mama Afrika nazali mwana ya kuna kuna mosika, mais likambo te, tokamata be lisese wana, biso tout bana ya 1900. Oyo akoya kokosa moninga aza te. Mwana Congo, yo mwana oyo nga naboti na mobali Congo, Congo ya motema bolingo, Congo oyo soki akoloba alobaka lokola azoyemba, soki akotambola atambolaka lokola akobina, soki aza na bompemi apemaka na esengo. Mais wapi esengo na yo? Wapi koseka oyo babengi sourire au visage doux oyo ozalaka nango kala ekena wapi? Mituna, mituna lisusu. Balobi ete na tango ya kala, motema ya Afrika ezali Congo. Mais motema soki ekati kobeta, moto a viveke te. Qui veut dire que tant que yo otelemi te, tant que yo osikolami te, Afrika wana bosikolami nango eza te. Libiki ya Afrika na ba enjeux na yango ezali na maboko na yo. Lelo oyo soki yo osikoli Congo, yeba ete osikoli nde Afrika mobimba. Repercussion nango ekokotela à travers l'Egypte kokenda ti kuna na ba Palestina, veut dire na kati ya Azia, pe ekolekaka na nzeya ya Europa ti ekoma na Amerika. Mwana Congo, sosola likambo oyo te. Tango tokonganga ete esengeli na biso ko liberer ke Congo, mais mes enfants, ezali kaka pona Congo ye moko te, ezali kosikola nde Afrika mobimba. Parce que biso nde tozali gachette ya bonduki lipinga oyo babengi Afrika. Mwana na ngai, esika ozali, mwasi tala mobali, lobela ye bolingo ya motema totelema. Mobali tala mwasi, loba na ye susu merengue totelema. Baboti botala ba bana, boloba bana ngonga ebeti ya bino kotelema. Ba bana pe bipai boyali, bolobela baboti ete ba mpaka boya totelema. Kolanda te ete yo oza na makoki ya kotelema te. Moto nionso aza na motuya kati na bomoi na ye, kati na mokili oyo, kati na ba ndeko mpo na kotelema. Il faut otelema mpo faire respecter ba droits na yo. Il faut otelema mpo faire respecter liberte na yo. Il faut otelema mpo ozua place na yo kati na nation nionso ya mokili. Il faut otelema mpo olakisa ete ozali digne enfant de Congo. Il faut otelema solo mpo te bayeba ete ozali oyo azali na makanisi oyo bakoki kokangela na molangi te. Mwana ya Congo, esika oyo yo okotamolaka, komona te ete wana nde suka ya mokili. Mokili esuki na Congo. Parce que mokili ebandi na Congo. Na betelo lisolo, sosola likambo oyo. Boni boni yo osomona ba mboka na mabele awa oyo Nzakomba ye moko akeli, akamati mabele moko, apesi ba richesses nionso possible pe imaginable na esika moko. Toleka mabele tobima kote boye, akamati bato Ye moko oyo mbulamatari oyo ayaka kokanga yo na ngai na ntango ya kala mpo abeta yo na nga mfimbo nga nasilikelaka mingi, akomaka buku. Na kati ya buku wana alobi, Totamboli Afrika mobimba, tokei ti na Nouvelle Terre oyo ezali Australia, tomoni ba, ba, bayindo kote boye kuna. Mais, Katikati na bipai nyonso oyo biso otamoli, esika moko te tomoni oyo akokisi na mabele, na dzamba, na bibale, na basi kitoko, bana bingambe lokola mabele oyo Congo. Mais nalobi eh, soki baninga, bangunya, bango, bato isusu bazomona malonga ya mabele na yo, boni boni yo mwana oyo naboti na Congo, yo okomonaka mabele na yo na motuya te. Boni boni yo mwana ya Congo okomonaka mabele na yo na valeur te? Yo moko na valeur te. Yambo nga natosa yo esengeli na yo moko komitosa, nde lisese oyo bato nyonso balobi. Po yo na nga, ye atosa biso, esengeli na biso moko komitosa. Komitosa ezali nini? Kozala na lolendo ya koyeba ete oyo eza mabele na ngai, natika moto mosusu aya kodmatelela ngai na zolo te. Komitosa ezali nini? Ezali koyeba ete ye aza ndeko na ngai, mwana Kongo, esengeli na ngai kosala nyonso epesameli ngai na makoki ya bomoto mpo nazala na ye lomoko. Kotosa bomoi na yo moko ezali nini? Ezali koyeba ete esika oyo moninga abandi na kotia libanga moko, nga nayaka na mabanga ndambo to mibale soki nakoki, naya kobakisa. Kotelema ezali nini? Ezali o prendre conscience mwana na ngai. Veut dire ovanda obule lokola tolobaka. Nalandaka bino eh, tango bosololaka na coin. He, bolobaka ete na ko bule fort. Alors ko bule ke fort na makambo ya mpamba mpamba te. Bule ke fort na sens ete osikola yo moko makanisi na yo, emonelo na yo, elobelo na yo, etamboleli na yo, ezalelo na yo, boyo moko na yo, bomoto na yo mpamba. Soki otelemi na ngonga wana te, oyo ebandaka na kati ya moto ya moto, oyo ebandaka na kati ya makanisi ya moto, ndimela ngai, okotelemaka soko mokolo moko te mpo na mabele na yo. Nalandaka bino, nayokaka bino ntango bosololaka na kpe, ndenge bolobaka, mboka wana bateka yango kaka likambo esila. Yo, bateka nini? Yo omoni mabele oyo ya motuya wana? Yo okanisi na mikanda oyo otangaka ya Biblia ntango balobi mboka oyo ekotangaka mafuta nzoi na miliki, yo okanisi eyalaka wapi? Osi ososola likambo oyo? Osi omituna mboka wana eyalaka wapi? Mais wana ezali façon ya koloba ya lisese oyo bino moko bato ya mayele bobengi parabole. Mboka oyo ekotangaka mafuta ya nzoi na miliki ezali mboka oyo yo ozotuka, ezali mboka oyo ozonyata na makolo na yo, ezali mboka oyo ozali kotia ka te, ezali mboka oyo oza kosundola mpo ye oyo kuna ayaka kosakana epai na yo. Parce que mafuta ya nzoi wana ekotangaka ezali bomengo nyonso oyo ezali kozinga yo na se ya mabele, likolo na mabele, kati na banzamba mpe na bibale, na mizindo nyonso. Bongo miliki wana nde yo na nga na ye na biso na bango inso. Mais bayama soki totelami te nani akotelemela biso? Tolingi tango nyonso toyaka kaka tolobi loputu molayi molayi? Tolingi tango nyonso toyaka kaka tolakisi mayele na maplome na biso? Tolingi tango nyonso toyaka kaka tobina makinu ma bunzoba? Tolingi tango nyonso toyaka kaka koyemba lokola mwana moko ya ngai ya Congo alobaki likambo lobi evandaki nga kati na motema ti na ngonga oyo. Alobi okolanda ba nzembo oyo ya biso ezali be sika awa eh, yo na nga toboyani eh, tolinganaki eh. Baninga. Mais non! Mais non! Tala bana oyo nga naboti na mobali oyo babengi Cote d'Ivoire. Boyebi mwana wana oyo ya nga moko babengi Alpha Blondy? Bosi ovanda bolandi makanisi ya maloba oyo ye ayembaka? Tososola, nini ekosala ete bana oyo nga naboti na mobali Congo bakoka na kosala oyo bana mosusu kutu oyo esengeli kutu te bakoka na kosala? Mais yo Congo, lobela ngai nani atie yo wapi? Nani akangi yo na nini? Nani alekisi yo wapi eh? Telema, telema esika ozali. Ozala mpaka mobange, ozala elenge moke, ozala mwana oyo akongoloma, ozala soki ndenge nini, nalobi na yo, telema. Telema banda kotangisa mwana oyo oboti. Lobela ye ayeba ko fight for his rights, balobi na anglais. Elingi koloba ete abundela oyo ya ye ba droits. Le droit s'arrache, ne se donne pas. Moto aya kokoso te, oyo na mekele ya mendele bapiaka bango ba droits na bango. Faux et archi faux. Hyperement faux. Parce que bato wana babundaka pona ba droits na bango. Alors, mais yaka, mais telema, mais bundela pe oyo ya yo. Yo ozo zela nani aya kopesa oyo eloko oyo ya yo? Yo osi omona yango epai wapi? Moto akoya kopia yo ya yo aza te. Banda koteya mwana na yo. Sala lokola tomonaka na bikolo mosusu, ako initier ke mwana na ye, to initier ke bana na biso se na makambo ya mpamba mpamba te, to initier ke ba bana na biso kaka na ma distraction te, to initier ke ba bana na biso na bodzobologie te, oyo ngai nabengi na français modzoble. Bino na lingala bobengaka yango bodzobologie, ngai nabengaka yango na français modzoble. Initier ke ba bana na yo, teya bana na yo, parce que mwana azali lokola cassette oyo oke kosomba na magasin eza mpamba. Oyo nini yo okotia na kati nde oyo mwana wana akozala kosalelaka. Yango wana ngonga ekoki. Kolekisa tango na yo na kotalaka mpembeni te. Tala na zolo na yo. Ozokende kotala mosika mpamba oyo etelemeli yo na makolo ozomona yango te. Fongola misu na yo mwana Congo. Fongola misu na yo mwana Congo. Tant que okofongola misu te, okomona eloko te. Yango bazoloba ete boza na miso sika bokomono te. Boza na matoyi mais bokoyoka te. Fongola miso na yo. Matoyi osi oyoki? Osi ofongola Congo kala. Ofongola matoyi na yo kala Congo. Parce que soki ofongolaka matoyi te, olinga koyeba oyo elekanaka te, olinga kosalela yango ma analyse te, olinga kosalela yango ma ma theorie kilikili kilikili ebele ebele molayi te. Naye kosenga na yo, initier mwana na yo. Initier ye na culture ya kolinga bendele, na culture ya kolinga mboka, na culture ya kolinga kombo ya tata pe koko na ye Nkongo, na culture ya liberte. Nalobi liberte mais nalobi libertinage te, tososola malamu. Po biso to comprene ke mabe tango balobi liberte, yo omoni ete je suis libre de faire ce que je veux quand je veux na ma français bozokenda koyekola na l'ecole natindaka bino. Okomona na mondele asa asali distinction kati kati bokesani nde koloba asa asali bokesani kati kati na liberte na libertinage. Telemisa bana na yo na pokwa, vandisa bango na kiti, loba na bango, Bana e, bana. Nkoko mwasi alobaki, Telema. Telema parce que ngonga ebeti. Il est plus que temps, mais l'heure est grave. L'heure est grave. Grave parce que tolekisi tango na biso na ba lekole melayi. Mais tomituna, lekole wana nyonso totangi, tosaleli yango nini? Tolekisi tango na biso na ma distraction ebele ebele. Tomituna tozweli yango lifuta nkani? Soki otelemi te ndeko na ngai, mwana na ngai, eloko moko te ekosalama. Lolenge boni yo olingi ete osalaka mouvement moko wana tango nyonso rotation na droite na droite na droite bongo resultat ya kobima na gauche esalama te? Po resultat ebima na gauche il faut ozunguluka pe cote boye ya gauche qui veut dire simplement oyo yo osi omeki eza malamu mingi ngai moto ya yambo nabeteli yo maboko mais nalingi tosuka wana te nalingi ozala oyo babengi visionnaire nalingi tozala oyo babengi ambition Po yo nde ambition oyo ya Afrika mobimba soki ozo komiyeba te. Afrika eza kotalela yo. Tala na modzoble oyo osi olekisi tango mingi boni boni basi a imite ke yo. Ososola likambo oyo te? Na mabina bango bamekoli yo, na molato bango bamekoli yo, na etamoleli bango bamekoli yo, na makambo ya modzoble bamekoli yo qui veut dire kozali na trafic moko ya influence oyo ezali na nguya mpe na ngolu. Alors salela yango à bon escient, oyo elingi koloba ete salela yango malamu. Soki osaleli yango malamu, mwana Congo, okomona resultat. Il faut otelema. Nga nalaki bino ete tii mpema na nga ya suka nakolemba kobelela na bino telema te. Il faut otelema pona dignite na yo batika kotuka yo lelo yo otika koyoka soni ya koloba ke ete na congolais eze. Il faut okoma na point ete okobulaka ntulu elobi bana na ngai oyo ba herita kombo ya tata ngai nabota bango na ye Congo balobi bula ntulu lolendo eh eh fierte orgueil oyo eyalaka te oui nga oh nga na congolaise koyoka soni te okomi koyoka soni ya nkombo na yo ya tata na yo Congo okoba ko retrouver ke yo na kati ya ba bikolo misusu ya bana misusu nga na boti na Afrique ozo koyanga na ekolo na yo po mambu ma nsoni eleki mingi. Sika tika mambo wana ma nsoni wana. Vanda, sosola, kanisa, salela mayele, bongo, motema, makanisi pe meso na yo. Kotambola kaka wara-wara te, kotambola kaka ngulu-ngulu te ndenge tolobaka. Salela bongo na yo. Soki omoni nzela wana nde ememelaka yo bonsomi, kata yango, leka. Telema. Soki omoni likambo oyo nde ememelaka yo soni, bwaka yango, leka. Telema. Telema, mwana Congo, telema mpo na lolendo na yo, telema mpo na babana na yo, telema mpo na bokoko na yo, telema mpo na mabele na yo, telema mpo na bakokolo na yo ya koyaka na bambula oyo ezotalisama liboso. Telema parce que soki yo na nga totelemi lelo te, kasi tokei be na bongulungulu wana toke kosikola mboka, nalaki yo, ndimela ngai, ete tokolela koleka ngonga ya lelo, parce que tokozala tomilengelaki te na kati ya makanisi na biso, tokozala tomilengelaki te na kati ya emoneliseli na biso, tokozala tomilengelaki soko moke te katikati na etamoleli na biso. Revolution ya liboso, action à mener, oyo ya yambo, eloko ya yambo ya kosala ezali makanisi na yo, na nga, na ye, na bango, na biso inso. Ezali lolenge nkani mpe na ntina nini tozali koyeba bipai tokokena. Ezali na lolenge nini mpe na ntina nkani oyo yo na nga tozobundelela. Tobundelela kaka sentiment te. Ngonga ya sentiment esi eleki, il faut to agir à froid. À froid veut dire tia mutu bakata ndenge balobaka. Mais oui, mais oui voyons, ngonga ekoki. Ngonga oyo ya ba sentiment kili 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 kili, nga nakoma na ba tatouage nzoto mobimba bakoma sentiment po boleki sentiment trop. Veut dire sentiment na bino epakolama nga na mama Afrika na nzoto. Ngonga ya sentiment ekoki. Sikawa ekomi ngonga ya raisonnement. Balobi kotika raison e primer likolo ya sentiment te. Likambo oyo esengeli na yo kosala soki ezali juste, meme si sentiment na yo ezali à l'encontre, sala yango. Il faut otelema. Kozela te mama Afrika aya bolo mbata to abeto egogo po otelema na boyo moko na yo. Telema. Parce que moto oyo babendaka makasi to na makasi asalaka eloko ya malonga te. Bino bato ya mayele botangisi nga lisese moko na lopoto bolobi on ne donne pas à boire à un ane qui n'a pas soif. Dejà te tosi oyebi ete ane mpunda wana ane akamatoyi mangbongi. Veut dire soki ana mposa mayi te ata opesi ye mayi lolenge nini akomela te. Alors il faut bima yo, nga, ye, bango, biso inso il faut tobima na condition wana ya ane. Il faut tokoma baye bako reflechisse ke lokola balobi mbwa aya na mayele ya makasi mais alanda be nzela hum moko. Il faut tokoma lokola dauphin, dauphin oyo mbisi kutu monoko eya te, mbwa ya batu agangaka wuu mais mbisi monoko eya te mais tala ebele ya bongo mbisi wana aya nango bongo yoo moto, moto yango pe Congo etelema. Telema pona ba droits na yo Congo, faire valoir ba devoirs na yo. Nazo beta sete na likambo oyo, tokolobaka lobaka mingi tango nionso ba droits, mais toyebaka ete epai wapi droit eyali, devoir ezali. Yango ekotambolaka na bomoko. Ko reclamer kaka ba droits na yo te po nazo yoka yo mwana na ngai, ozo bima mingi na nzela, ozo ganga mes droits, mes droits, mes droits. Mais qu'en est-il donc de tes devoirs? Devoir na yo nani akoya kosalela yo yango? Devoir na yo ezali en tant que fils Congo, en tant que fille Congo, otelema. Devoir na yo en tant que fils Congo, en tant que fille Congo, ezali obundela ekolo na yo. Kobundela ekolo na yo ezali nini? Eza kaka mabele na yo te, eza lolendo na yo, ezali personnalite na yo, ezali reputation na yo, ezali conception na yo, ezali culture na yo, ezali tradition na yo, ezali ba mœurs na yo, ezali vie na yo. Alors mwana ya Congo, nalembi na kobelela yo te, nakozongaka ata mongongo na nga ekauki, nakonganga quand même, telema. Ata soki naza lisusu na monoko ya koloba te, yeba ete nakokoma ya makomi mpo naloba na yo, telema. Et combien meme nakozala lisusu na, na stylo te, nakoyala na feuille te, mpo nga nakoma yango ata na zelo. Nakobimelo ata na ndoto, okobanda kolota Mama Afrika azoyebisa yo, Paul, Pierre, Jacques, Marie, Sophie, Angèle, telema. Soki mpe na ndoto na yo okangi porte, nakolemba yo te. Esika nini wapi yo okobanda kozala, okotala mapata, nga nakobimelo na mapata mpo naloba na yo, Congo, telema. Il faut otelema, fight for your rights, fight for your freedom. Bundela bonsomi na yo, bundela ba droits na yo en faisant valoir tes droits et tes devoirs. Ba devoirs na yo en tant que patriote, kanisa. Ba devoirs na yo en tant que homme, kanisa. Ba devoirs na yo en tant que femme, kanisa. Ba devoirs na yo en tant que fils, kanisa. Ba devoirs na yo en tant que fille, kanisa. Ba devoirs na yo en tant que citoyen, kanisa. Ba devoirs na yo en tant que être humain, kanisa. Ba devoir na yo na kati ya societe, kanisa. Mais mwana ya Congo, mais telema te. Nalobeli bino na menoko tout. Nalobi na Swahili, nalobi na Lingala, nalobi na Français, nalobi na Anglais, oyo eza kutu ya ngai te, Français pe ya nga te, nakotepatepa. Nalobaki noti na Tshiluba na Kikongo, mais mwana oyo e mwana Tshitsho. Balobaka na yo na monoko nini po yo kotelama? Mais maman alembaka bana te parce que nzoko alembaka pembe na ye te. Nasilisi nano na yo te. Nabandi se kobanda pamba. Nabandi na yo kobanda pamba. Naza modèle ya mama oyo ya liboma, yo moko oyebi ngai, oyo abimaka na balabala kongangaka pamba pamba. Mais nga nangangaka pamba te oh. Nakonganga po naloba na yo otelema. Nalaki yo ndimela ngai okotelema. Okotelema paseke tango yo elenge ozokenda pona kosikula oyo na yo bomoyi, bomoyi babengi Congo. Esengo na ngai. Nalingi ete lelo oyo tango mokolo soki mama Afrika akufi, oke kokunda mama Afrika, mabele wana esanza makila te, po makila etondi mingi. Nalingi ete mokolo soki mama Afrika akufi, tango okokenda kokunda mama na yo Afrika, okenda kokunda ye na kimia, na bonsoni oyo ekobima na zelo wana te to na mabele wana te. Nalingi ete ozala na kimia ya koloba ete, Nga, naza Kongo, mwana oyo mama Afrika abotaki na mobali na ye Kongo, mobali oyo ya lolendo. Na mibali nyonso ye abotaki na bango ba bana na Afrique, nazali oyo alingaki tata mingi. Mobali na nga Kongo, mobali ya lolendo. Mobali na nga Kongo, mobali ya mayele. Mobali na nga Kongo, mobali ya somi. Mobali na nga Kongo, tata no Kongo, oyebi ye te, tuna nga nayebisa yo. Mobali elombe, mobali oyo akoka, oyo atelemaka. Tango ye azalaka na bomoi, makambo ebele ezalaka te. Wuta ye akufa mwana yo obungi. Napekisaka yo kokenda kotambola na liseki te na bana ya mama Mambweni. Olandaka nga te. Lelo oyo tosuki na yo wapi? Mwana Congo telema. Telema mpo na makambo oyo eza na ntina. Telema mpo na makambo oyo eza na bosolo. Telema mpo na makambo oyo eza na bonsomi. Telema mpo na makambo oyo eza na mayele. Telema mpo na makambo oyo eza na nzela. Telema mpo na makambo oyo eza ya bomoi. Telema mpo na makambo oyo eza ya bana. Telema mpo na makambo oyo ezali ya mabele. Telema mpo na makambo oyo ezali ya ebendele. Mwana Congo, telema. Telema adi. Telema. Telema. Il faut telema. Ngonga na yo kotelema ekoki. Ngolnga na yo kotelema mwana Congo ekoki. Ekoki il faut telema. Il ne faut pas bayaka kolakisaka yo mesapi lolenge nazo mona. Nga mama no Afrika na mobange na ngai kanisa naza na bompaka mobange. Nazo bunda, nazo swana kaka mpo na lolendo na yo. Mwana oyo nabotaki na Congo, mobali oyo nalingaki mingi. Congo na nga ya bolingo, Congo kombo ya bolingo, Congo mabele ba mabele ya bolingo, Congo mboka oyo ya nsomi, mwana Congo telema. Nalembi nano na koloba na yo telema te, nalembi nano na koyebisa yo telema te mwana, nakoberseke yo na mpokwa koloba na yo telema, nakolamusa yo na tongo na mongongo ya se mpo naloba na yo telema. Mais nakongangaka mpe na katikati ya moi mpo naloba na yo Congo ali telema. Na se ya mbula nakobatamisa yo na nzembo ya telema, na se ya moi nakobomba yo molonge nakolobaka na yo telema. Mwana Congo, eyenga malamu na epai nyonso epesameli yo ozala. Esika olandi ngai, Tika ete cri ya ralliement oyo babengi telema ekoma losako ya yo na nga na ye na biso na bango na iso. Tika ete cri ya ralliement oyo telema ezala oyo yo okosala na yango songisongi na moninga. Otongi moke, oyebisi ye telema. Osombi lipa, ogangi telema. Lobi nasepeli mingi mpo nkoko na ngai moko ya 19 ans akomelaki nga wuta Kinshasa. Alobi na nga mama Afrika nalandaka yo na tata na ngai. Libota Nzuzi napesi bino merci mingi. Boyebi ete natangaka ba kombo ya bato te à part mama Mambweni oyo nayaka na ye na problème mpo abebiseli nga bana. Mais na mi permettre natanga libota wana parce que mwana wana alandaki mama na alandaki koko na ye Afrika ake koyebisa tata na ye alobi tata yaka j'ai decouvert mama Afrika azobelela telema papa Nzuzi epai oyo yali kende obetela ba tata nyonso lisolo loba na bango mama alobi telema botikala malamu nakozongaka mpo nalembi bino te nalembi bino te nalembi bino te botelema Botelema, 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 botelema. A bientot.